ba maman. Nzamba pambola papa Siméon. Oya pesi biso mukola lelo. Nzamba lela mona e. Apesa isu mikolo ebele. Aumela. Alléluia. To futi mbongo te. Ba chapeau pété. Alléluia. To sali musana. Papa voyez me biso nzemona te. Ba mbongo kutu te. Umela seko na seko e. Nzamba umela na e. Alléluia. Te foutu de l'autre côté. Tokoza kutute, bafole kutute, nakisa bokodi. Umela seko na seko, bafole kutute, election kutute, nakisa bokodi. Umela seko na seko, yaya fana na ye, yaya fana na yo, fana na yo, fana na yo. Umela seko na seko, yaya fana na ye, yaya fana na yo, fana na yo. Umela seko na seko, yaya fana ni suso, fana na yo, fana na yo. Umela seko na seko, Tokoza kutute, election kutute, nakisa bokodi. Umela seko na seko, bambongo kutute, bashapo kutute, nakisa bokodi. Umela seko na seko, yaya fana na yo, fana na yo, fana na yo, fana na yo. Umela seko na seko, yaya fana na yo, yaya fana na yo, fana na yo, fana na yo. Umela seko na seko, yaya fana na yo, yaya fana na yo, fana na yo. Umela seko na seko. Soki nzambe te, soki Yesu wana te, ne totelemi na poko alelo te. Alléluia. Ezali pe na bato musu bazali na ba rendez-vous, bakufi. Alléluia. Ezali pe na bato musu balingi basanga na biso lelo, bazwi makasi te. Bazwi ba problème tam sous transport, tam sous pas sa tête ici. Mais yo na nga to mona na poko alelo, to pambola nzambe wana. Oya yo na kosanisa biso, to bondeli nzambe. Nzamba lola to pesio merci. Nzamba lola to pamboli yo koyo nzambe. Mosusu azali te lokola yo. Nana boko sala oyo sali na poko alelo. Nzamba beni ba mama na nga Seigneur. Pamboli yo, to tomboli kombo na yo. Kamupela na yo nzambe bisibo zali. Nzamba yebi nga na kombo na nga. Nzamba yebi mama na nga moko na kombo na ye. Nzamba beni ba bien aimé na nga na poko alelo. Ye wana tozo pambola, ye wana tozo kumisa. Oh mona biso nzambe na poko alelo. Osalela biso makama bikama nzambe. Tobeni yo nzambe za maître na biso na poko alelo. Nzambe yo loba na monoka mosali na Seigneur. Ngana za instrument yo ko utiliser na poko alelo. Tika te nzambe osala biso linene. Mama nyonso ka lobo na ndaku na Seigneur. Pona kombo na nzambe. Yangana tozo pambola yo. Tata nana bobo sala makamu yo salela ka batu. Azali te Seigneur. Azali te Seigneur. Yangana tozo pambola yo. Yangana tozo kumisa yo na poko alelo nzambe. Oza malamu. Topamboli kombo na yo. Lokumezo epai na yo. Merci Seigneur. Amen. Amen. Bien ce soir. Amen. Amen. Amen.
le Seigneur puisse bénir une maman dans cette assemblée. Que le Dieu du ciel puisse te voir. Alléluia. Amen. Notre thème est ce que tu donnes à Dieu, il te rendra. Amen. Alléluia. Amen. Ce que tu donnes à Dieu, il te rendra. Amen. Bien aimé, Nzamba ebio na kombo na. Alléluia. Dieu te connaît, maman. Nzamba ebio bisiko zali. Dieu te connaît là où tu es. Alobi, il te connaît. Amen. Il te rendra oyozo salelaye. Abosani yote. Dieu ne t'a pas oublié. Même si tu es fatigué, mais Nzamba ebio. Amen. Continue pour ça la continue de faire l'œuvre de l'Éternel. Seigneur, le Seigneur ne t'a pas oublié. Amen. Le Seigneur te connaît. Alléluia. Amen. Aujourd'hui, nous allons voir le Seigneur nous donne même le Seigneur. Tu n'as rien demandé. Tu as oublié de prier. Mais le Seigneur te visite. Alléluia. Amen. Mais nous vous donnons à Dieu. Même au fond de temps. Alléluia. Au fond du temps. Nous sommes nombreuses dans ce lieu. Mais alléluia. Beaucoup ne sont pas là. Alléluia. C'est une façon de donner. Alléluia. Donner, ce n'est pas seulement l'argent. Le temps que toi tu disposes pour le Seigneur. Alléluia. Amen. Laisse que le Seigneur te bénisse. Alléluia. Amen. Je bénis toutes les mamans qui sont en ce lieu. Alléluia. Amen. Nous demandons au Seigneur de nous donner, mais qu'est-ce que nous avons donné au Seigneur à notre Alléluia. Amen. Mais le Seigneur, par son amour, il est le premier qui nous a donné, qui a commencé à nous donner. Alléluia. Amen. Maman Marie-Claude, Bible. Pardon. Nous allons lire la Bible. Alléluia. Amen. Maman Marie-Claude a Jean 3, 16. Amen. Amen. Jean 3, verset 16. Amen. Car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique, afin que quiconque croit en lui ne périsse point, mais qu'il ait la vie éternelle. Alléluia. Amen. Il a donné son Fils unique, Jésus-Christ. Alléluia. Amen. Il est mort pour nous. Le cadeau que le Seigneur nous a donné. Alléluia. Amen. Mais nous, pour donner à Dieu, c'est très difficile. J'avais cru que dans cette veillée, on n'aurait plus de place. Parce que c'est notre réunion des mamans. Nous devons, il fallait que nous avons beaucoup de choses à apprendre. Nous avons beaucoup de difficultés. Mais les mamans ne sont pas nombreuses. Alléluia. Amen. Nous allons travailler parce que vous êtes là. Alléluia. Amen. C'est pour ça, prochaine fois, venons nombreuses les mamans. Mais les gars, on sa voisine. Pour Alléluia. Il ne faudrait pas aller rapporter à la voisine. Comme ça, prochaine fois. Alléluia. Mais ton témoignage. La Bible nous dit dans le témoignage. Nous avons 3 témoignages de mamans dans la Bible. Ceux qui ont donné à Dieu et qui ont vu la main de Dieu. Alléluia. Amen. Donner, c'est une dette à Dieu. Bien aimé, même si aujourd'hui tu ne vois rien, mais rappelle à Dieu. Alléluia. Souviens-toi de moi. Même si on même quand tu donnes ton offrande, aujourd'hui tu vois rien, mais sache que le Seigneur ne sommeille pas. Aujourd'hui, si nous allons parler de ces choses, c'est parce que c'est maman qui est la base de l'église. C'est la base de l'église. Ceux qui maman a télémis, l'église est fan. Si les mamans se lèvent. Alléluia. Maman, on a 2 Samuel. 2 Samuel 9, 1 à 13. 13. 1,
2 Samuel 1 à 13. 2 Samuel 9, 1 à 13. Ouais. Amen. Amen. Je lis la parole de Dieu. David dit, reste-t-il encore quelqu'un de la maison de Saoul pour que je lui fasse du bien à cause de Jonathan? Alléluia, maman. Amen. Alléluia. Amen. Est-ce qu'il y a quelqu'un qui veut que le Seigneur puisse lui faire du bien? Alléluia. Amen. Est-ce qu'il y a quelqu'un qui veut voir le bienfait de Dieu dans sa vie? Amen. Est-ce que le Seigneur puisse te voir? Maman, continue. Il y avait un serviteur de la maison de Saoul nommé Shiba, que l'on fit venir auprès de David. Le roi lui dit, es-tu Shiba? Et il répondit, ton serviteur, le roi dit, n'y a-t-il plus personne de la maison de Saoul pour que juge envers lui de la bonté de Dieu? Et Shiba répondit au roi, il y a encore un fils de Jonathan, perclus de pied. Le roi lui dit, où est-il? Alléluia. Amen. Alléluia. Aujourd'hui, le Seigneur te cherche dans la foule. Alléluia. Amen. Amen. Y a-t-il, alléluia, quelqu'un? Est-ce que y a-t-il quelqu'un dans la maison de Jonathan? Ça, c'est le bienfait. Mais il est bien fait. Dans les 1000 pas. Alléluia. Maman continue. Il était un oublié. Et Shiba répondit au roi, il est dans la maison de Makir, fils d'Amiel, à Lodébar. Le roi David l'envoya chercher dans la maison de Makir, fils d'Amiel, à Lodébar. Et Mephibosheth, fils de Jonathan, fils de Saoul, vint auprès de David, tomba sur sa face et se prosterna. David dit, Mephibosheth, et il répondit, voici ton serviteur. David lui dit, ne crains point. Alléluia. Ne crains rien. Du bien à cause de Jonathan, ton père. Alléluia. Je te rendrai toutes les terres de Saoul, ton père, et tu mangeras toujours à ma table. Amen. Et il se prosterna et dit, qu'est-ce ton serviteur pour que tu regardes un chien mort tel que moi? Alléluia. Yaya sukana nuwana. Bamoye. Kuna na lodeba. Yom tozalaki koko ya roi. Alléluia. À cause takaya okene na yo. Alléluia. Babosa na yo. Comme ce que vous allez aux hommes peut-être que tu es là. Tu vois que mais le Seigneur te connaît. Alléluia. Amen. Le Seigneur va te voir là où tu es. Ton pauvre cœur, ton solution. Parce que tu as des besoins. Mais le Seigneur te dit qu'il te connaît. Amen. Alléluia. Bilo ba pesa banyama yepe bakanisia ba pesi. Makole buka nae. Azam tausa ile logote. Alléluia. Amen. Mais mukolo moko ka. Il y a eu un jour. Mukolo moko ka. Alléluia. Nzamba se souvenir na. Le Seigneur s'est souvenu de lui. Prière à poko alelo. Notre prière. Soro ofunga motema na yo. Si tu vas ouvrir ton cœur. Loko etangama na bomo ina yo. Ce qui est fermé dans ta vie. Nzamba ofunga. Le Seigneur va l'ouvrir. Laisse que le Seigneur puisse te donner. Alléluia. Amen. Nous avons vu le roi David, Jonathan. Papa n'a Saoul. Son père était Saoul. Mais David. Mais il avait fait une alliance avec David. Encore on a David côté wana David a oboma na eke tata na yako leka côté kuna yaki asinali abilongo apole lo ba oya koto. Alléluia. Mais Ezaki il pas moli pour David. Mais nyongwana David a kené na. Alléluia. Tellement bola mwana les gars qui est belé ezako sala et tellement les bienfaits étaient nombreux, ça faisait mal au cœur. Alléluia. Salaka ofan oyo pesaka oyebingai na Kishasa na fongoli parenthèse moko nazaro tongela leki na ndako. Mais chaque fois otina mbongo na longa dim.
chef fortune na mbongo na ngala dim maintenant on peut ça ma musala ça ma bien tant on a epoto bato atika ki na sima clôture pas message sur 3 ans ici là. Alléluia. Alobi ah tant yaya zalaki na oti na mbongo ata za ko lia na ye mais na bana mona misala. Alléluia. OK zaki ngaite ezaki na ba ko pambola nzambe penza me pas zotia le boko no misala ezoke na malamu. Alléluia. Amen. To kanzela nzambe même na bofandi na misala soki toye awa ezala ba bloko mususu te ba ko senga biso ba mama toza un problème na caisse na biso sociale parce que 10 € kaka wana et puis ça m'a lisusu te. Alléluia. Amen. Parce que bato apesa raté OK ko pesa auto pesa ka ezo fungola biso ba porte nga ko pesa fungola ba porte ebele so na bandi ba témoignage ya eleki ebele. Alléluia. Nikola ko pesa nga na kishasa ezali na basala nzambe so baye dokola za ofana ba quartier bato apasi wana bato olambela ba passer bazali tenga na za ko bima kaka ba passer so ba uti poto ngaka na lambela bango ba ya oli aka na ndawo nanga mais zali mukolo mo passer mo ba non ngana ko bima te nzamba bifona pambola mwasio et c'est là où misala nzambe bana ko sala bomo inanga ko papa na saki prier mo makasi ko pesa. Alléluia. Ko pesa musala nzambe tambola na mbongo next go to lobby 10 € soute mais 5 € kaka mais tous les mamans na premier dimanche à mois surtout comme même à 5 € wana ezo sunga. Alléluia. Poto que nous sala ka visite ko pesa yangana lelo matin la biso zola na ba maman parce que ba maman ne ba basimba misala nzambe so biso to telemi au moins misala ningi otambola. Alléluia. Bato ba ko ya ba ya l'église da biso sika so ba moni ne biso to na solidarité ba ko ya. Alléluia. Biso ba to tombola pe église tombana. Bien-aimé, David Bolamu ezosala epasse. À cause de Bolamu, azongi na libota wana. Akomi kuna, akero tuna, batu mutu azateka, mutu musala na bango. Atikala. Bango kutu batika na bomengo, babilanga, bamakamno sotu, me kola biloko, kuna na lo débat. Alléluia. Mais lolo tika nzamba lo ngabison na lo débat. Tolo togolia na mesa roi. Alléluia. À cause de Bolamu. Kanisera yebisa nzambo kanisera ata na eloko moko yo salela kiye sirelete moko ko ya. Bien aimé, David ya kwa kanga motema te Bolamu wana ifaso misango azo sona nani fala zo makuna atuna ta soki moko na libota wana azali. Alléluia. Siko moko wana libota abukana na yema kono. Alléluia. Siko na palais royal moto aza ebosono akoko kota kuna te. Alléluia. Tika lwa moko ko ya lelo na bomo ina yo. Alléluia. Tika lwa moko ko ya na bomo ina yo na poko lelo. Ezo kweya. Alléluia. Abuka na mako. Alléluia. David arabi oke do zela mai. Babi azakuna kutu kota kuna na lo de babi boya na ye. Alléluia. Tika nzamba na poko lela mona yo. Bakei, bazui, bayena ye. Et fait ça inga pasi, tant bayena ye, liboso a roi, atali roi, yo roi, telenga ne nazali. Alléluia. Naza kola mama ko boye. Moyo yebinga. Ayi babo ki ko so bo sukula. Alléluia. Avant ici, bato batika na na mo ngora babo mabakanisa na. Alléluia. Tika nzame na poko alelo amona yo. Nzamba kanisela na Bolamu na yo. Ba mama to telema. Soki lelo yo fite ozana ba. Alléluia. Le oyo salaki nzamba ofuta. Tika nzambe kanisela biso na misala to osa ila nzambe. So munga za pemelo apesa na tekola na eti. Alléluia. To senga biso belete 5 € kaka chaque fin du mois. Premier dimanche à moi, tout chaque enfant de pona et servir biso to ke tala bato baboti. Alléluia. Et ko sunga bato ba obala, bato malade, o meme ataki tunga froke ko tala muninga. Soto ote ya ba mama poto lamuka, po biso poto récupérer ma pambo na biso o eza bloqué na nzela ya finance. Alléluia. Finance zo bo mama kambebele. O biso o lingi ka o tia o franc, o ti programme na o tia 10 000 €, mukolo na ba facture no soto ekiti. Alléluia. Nanzele utakuto yebite parce que diable alito ça ayebike lipamboli na eza côté wana. Bien aimé na yango
droit yaki ozwa décision alobi na ye lelo okolia na mesa ya roi likola nini bolamu oyo ozosala lelo yeba ozobombisa bible elobi nzambe alelaka nde na nyonga mutu te rapelaka ye nzambe ekanisela ngai soko ya solo nzambe azokisela yo alleluya nzambe abosanaka na ye mutu te alala nde na nyonga mutu te lelo na pokwa lelo nzambe alingi asala mutu moko bolamu eske azali awa azali awa bobetela nzambe wana maboko alleluya bolamu nzambe arandaka toujours bolamu ya mutu quelque part ata yo bosani oyebaka eloko moko nzambe asaleli nga so ozongisima ayoka nzaka obi te sino te nasala eloko moko bo nzambe bolamu epolaka te bien aimé toyokotanga mama malika ozotangela biso na 2 Samuel 9 7 à 8 zaki na mama moko asalaki bolamu moko oyo nzambe akaniselaki ye 7 te una te c'est ça 2 Rois 4 8 à 9 2 Rois 4 8 à 9 8 à 9 Je lis la parole de Dieu. Un jour, Élisée passait par Sinem. Il y avait là une femme de distinction qui le pressa d'accepter à manger. Et toutes les fois qu'il passait, il se rendait chez elle pour manger. Elle dit à son mari, « Voici, je sais que cet homme qui passe toujours chez nous est un saint homme de Dieu. Faisons une petite chambre haute avec des murs et mettons-y pour lui un lit, une table, un siège et un chandelier, afin qu'il s'y retire quand il viendra chez nous. » Élisée, étant revenu à Sunem, se retira dans la chambre haute et y coucha. Amen. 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 Bolam. Moi, si on a c'est parce que le besoin on a pas de gloire à voler. Habiter, tu peux se la place à vendre. Alléluia. Bolam. Va vendre ici. Et comme mon service ici, Élisée alinga qui n'habite na otike bongotin. Alléluia. Likola bolam moi si on a pas bolamaki. Alléluia. Azaki na mwana tesele koyaki. Condamnation ba konanaki ye ekoyaki. Mais bible ezotala biso mwasi wana matangeli biso kombo na yete. Mi balobi kaka azamuta sinami. Alléluia. Amen. Mais to monake place yo zali nzamba yebi yo. Mais azosenga yo nga lelo na pokwa lelo na website yo. So liloba lelo ko fana na kata mutema na yo obano pesa facile. Po yebi ke ozobomisa nzambe pe nzamba oyeba opesa yo. Nzambe wana mona yo na pokwa lelo. Toza wana ba mama poto tsunga misala nzambe. Enero na yo kosunga mama. Enero na yo ata mai wana basala nzambe ba komela yo kosunga yo. Quand nous avons ça là, au camion au thème, le bipé, maman Sabine, ngali na na yeba na kuna thème tala na pesi oyo, so matama ya romela, nzamba lola omona yo. Alléluia. Tika nzamba pambola, maman nyoso to zo sunga misala nzamba mona yo. Amen. Toza ba mama misala nzamba zo tambola na mbongo. So biso ba mama to sungite, musala yo tambola te. Alléluia. Bible zolo bana biso mwasi wana azali mwasi en distinction. Aza mwasi oyo azalaki na makamba bien. Alléluia. Aza mwasi oyo bible zo senga biso ne kwa biso na kati église oracle. Toza ba mama. Alléluia. Toza lokwa mwasi oyo la femme tsunamite, la femme de distinction. Alléluia. Mwasi oyo aza na makamba bien. Mama église na ngai oracle olataka ndenge nini. Alléluia. Alléluia. Olataka ndenge nini. Olobaka ndenge nini. Maloba na yo eza ndenge nini. Alléluia. Est-ce que bato basepelaka na oloba na yo? Alléluia. Tout ça eza biloko oyo biso ba mama oracle tokozala nango te. Donc tozala loka mwasi oyo la femme de distinction apesaki kaka te mazali pe na makamba bien. Alléluia. Bizalela bien yanga de seraki ke nzamba asengisa makambo nyonso te. Ngako il faut mosala nzamba ya wana. Il faut nyonso to wana na lobaka nzamba aza mete na scène. Nzamba créaka situation eli ya lekala nzelana parce que comment peut na pamba la mosala. Amen. Alléluia.
Il fallait nzamba le kana couloir wana connexion ne salama elia telema wana. Alléluia. Tika nzambe pe na poko lelo azala connecté na yo. Alléluia. Nzamba azala na yo connexion parce que sans connexion nzambe au monde le boko nzambe ti. Alléluia. Amen. Donc comment on a sous exemple mususu na Bible 17 7 à 12. Mais au bout d'un certain temps, des torrents fit à sec, car il n'était point tombé de pluie dans les pays. Alors la porte de l'Éternel lui fit adresser en ces mots. Lève-toi, va à Sérapta, qui appartient à Sidon, et demeure là. Voici, j'ai ordonné à une femme veuve de te nourrir. Il se leva et il alla à Sérapta. Comme il arrivait à l'entrée de la ville, voici, il y avait là une femme veuve qui ramassait du bois. Il appela et dit, va me chercher, je t'ai pris, un peu d'eau dans un vase, afin que je boive. Et elle alla en chercher, il appela de nouveau et dit, apporte-moi, je t'ai pris, un morceau de pain dans ta main. Et elle répondit, l'Éternel, ton Dieu, est vivant. Amen. Je n'ai rien de cuit, je n'ai qu'une poignée de farine dans un pot et un peu d'huile dans une cruche. Et voici, je ramasse 2 morceaux de bois, puis je rentrerai et je préparerai cela pour moi et pour mon fils. Nous mangerons, après quoi nous mourrons. Alléluia. Amen. Ah, si vous avez une pesabino, ngana vivant. Nadishasa. Campagne à 3 jours. Premier jour, deuxième jour, troisième jour, c'est dimanche. Nakomi, n'a qu'un bon côté. Au fond de Penda, mon Nadishasa, au fond de l'église, mon naine, parce que c'est une campagne. Bah, au pèse au fond, bah, pèse, c'est un bon côté. Mais na aki na mbongo na sac ezali mbongo moko parce que période ngo tozali sur na mbongo te to koya ki mbongo peze za akite siko bo so mapina mapa bana na tongo zo luka penza siko na mbongo mapa na zali na ya semaine wana pona pesa na mutam teka mapa aya otika bana mapa na tongo yeko masiko ba pesi bo fond ba pesi bo fond ngana zo telemati alors Moutasimba alinyata assemblée la para mabondabité. Ezana mutu moko vandi na salle. Nzamba za besoin na repesa au fond na toze aka mutu wana. Ngaza elote. Alors bitelema bisiko de nunga benga ondire ba tele misanga. Na zo saki nanga. Na fongola mbongo na ezai na mbongo ebelete. Oza na moto msuba ba $5. Alléluia. Na ge opesa. Bana balinga bazonga classe nazaki na mbongo soma uniforme te minerval nini basapatu biloko tu bakaiza akite na sokoka biloko akala makamno soto ezaki un dimanche. Alléluia. Amen. Bien-aimé, nzamba nzambe. Alléluia. Na mona miracle. Na pesi mbongo na bimi. Na bandi ozonga na ndako. Na bandi calculer na bi. Siko fona isa mama wana aya otikela na mapa. Comme ça, on peut se mbongo sima. Kasi basi la pesi mbongo na panier. Nazongi na. Na koma bonanda kuna mona mutamsa zolo bananga mama. Kotela nzela wana parce que ba ko tika carton mo ko ta la porte ote. Nga melelo dimanche. Abi ya mama bato achasi bayaki. Bien aimé. Nakuta tout. Uniforme. Kaye. Sapato. Bilamba. Makayabu. Madesh. Nambongo. Donc na pesa ki 5 so ki $5 kaka. Mais dimanche ba livra ponanga. Alléluia. Amen. Bien-aimé. Nzamba lola saka miracle. Nzamba lola saka miracle. Na fungola biloko ndako etonda nazo yebate na osambela nini na koloba nini ezolekela ngai. Na pesa ki kaka $5 na mbongo na biso ba franc. Mais Nzamba le pasaki nga déjà nga nazoya na okuta surprise na ndako ta bola mwanzambe ta musuyo penza mazo zelo pesa yenda mbozana. Alléluia.
na poko alelo tika nzamba sala bolamu. Bible zota esabiso mama Nazareth kateleka na l'huile na poignée ya farine. Soko alié sili yana mwana ne bakufi na parce que nzale kota ina mboka. Mais nzambe mete ase na créer kaka Elia kende kuna biyo kende kuna parce que bolamu monga na ngina sala kuna. Alléluia. Amen. Elia ya ibisa bingai na zanza. Alléluia. Sikoyo ya ibisa bime. Tala kutu na utobuka bakoni na nga. Naka ndamba farino na zana ona na malulo. Pona lia ngana mona na ngato kufa na biso. Sikoyo sikoyo ye. Alobisa ela liboso ngai. Alléluia. Botosi. Alléluia. Afungoli nini asali. Ndaku wana ekufaka nzala te. Même si nzala ezaka na mboka, l'huile na ndako na esilaka te, farine pe na ndako wana esilaka te. Amen. Ngana lishasa semeli na ngana komi pa na biso pa bavana po bavana pa papa. Na komi batiaki ma fufu. Ngata na komi ekomi ma yosula. Alléluia. Ma fufu ekomi ma yosula. Pona nini ngana leki na olia. OK. Ngapi mutuna manosunga bango. Alléluia. Leki na mobala uti musala ya tuni. Ya yo yaki kala ngabe na yekala. Olie abi te na leta. Abi table otolia. Oyebi moi abanu lukarezo. Ngabi ete na olia na ngate. Lia na yo. Siko ngabi me bocheki mai kuna na mona bocheki ma fufuti. Ote basikola mobana pona malili. Alléluia. Aboyo kaba. Amen. Maya fuso bon ma rosokola. Pona ni mopaya botalo na ndako. Obite tamsu mopaya wana ela ke lipambo. Alléluia. Bien aimé yeba ko kaba. Ko kabeza ko pambola. Alléluia. Loboko ekaba ke pambola maka. So bazo pesa penza mazo pesa. Nzawa pambola mutu mo na sala. Amen. Bien aimé na kati ya bomo ya mutu nzamba zo senga biso mingi te po ye moko apesa na mwana na ye comme mbeka po na biso mais po na biso tozongisela nzambe tokokaka te offrande po na kopesa nzambe ta biso topesa nzambe ngana ko akopesa kotia bapanye bibene na okasoni na okasoni na mutu omona ngate na okasoni ta mutu nzamba omona. Alléluia. Amen. Libende ya deo. Alléluia. Bien aimé to luka neli to obongisa poto tombo na musala nzambe toza na besoin na bino. Alléluia. Musala nzambe tamala na mo to senga kaka 5 euros. Alléluia. Na fin du mois, première semaine à mois il y a mois d'avril, première semaine on a so il y a 5 euros ça na mois no pesi pe mois no 5 euros. Alléluia. Panier on a ce que m'a bien toza ba to bele ba boti mbalo to ke no tala po toza na mo na kesite. Alléluia. Yana benga ki ba mama to sanana poto solo la likambo nini to ko bongisa nini to ko tamsa musala nzambe. Alléluia. Amen. Nzamba lola pambola bino. Amen. Yangana pona osukisa kotala lipamboli ya Jonathan eyaki likola papa na ye lipamboli ya Mephibosheth eyaki pona papa na ye asungaka David. Et David a kolaka nyongo wana te, il fallait kaka apambola mwana Jonathan Mephibosheth. Alléluia. Kuna na le débat nana kwa komona ye soki nzambe te. Alléluia. Peut-être que bon pour dans la situation mais le long nzamba zo nga font la situation. Alléluia. Balongoli ekuna akomola na palais royal à côté la palais royal le loyope nzamba lingo kota na palais royal. Stérilité, problème à mariage, problème à songolo nzamba ebiam. Mais nzamba zo promettre yo zo promettre nzambe akwesa oyo nyoso tu empêchaka yo okwa ko servir nzambe. To servir nzambe na ba bien na biso. Alléluia. To linga nzambe na makamu na mbongo na biso. To ko linga ka nzambe te na linga nzambe mais ozo sala nzambe nini. Alléluia. Malgré tout ba komango beba mais en tout cas papa le ba ya mabeso bazali ya bien pe bazali. Amen. Alléluia. To servir nzambe na ba bien na biso. Bo biso o sala Mephibosheth aye kokota na palais royal parce que bolamu ezalaki. Alléluia. Loi ekwei ba condamnation ekwei à cause nini ya bolamu.
nzamba salo bolamu condamnation mo le lekoya eloko ya mpesha kayo oko servir nzambe na mbongo na yo lelo ekoya parce que ils ont bloqué biso. Alléluia. Ils ont bloqué biso, ils ont empêché biso to tambola. Ils ont empêché le boko nzambe et ça na bomo na biso. Temo zo lo banzambe nzamba zo tala kutu azana mbongo kuna na église bazo zanga so makam azoko ko pesa te na pesa te. Alléluia. Tika nzamba pambola. Amen. Toko mona veuve wana. Toko mona veuve oyo, toko mona musilamiti oyo. Ayeba yeteke lipambole ko le kana nzela Élysée. Alléluia. Amen. Ayeba kite. Alobika na sala kaka tamzupo na sunga. Na nzela ko sunga wana ememeli ebolamu. Alléluia. Mutu moko yo sunga. Azana nyongona yo. Alala rate. Alléluia. Tia ufuta mo bon motema ne kokita. Lelo nzambe na poko lelo akanisela yo. Amen. Amen. Toko mona veuve wana azaki na eloko mukie. Mais apambola maki parce que ayoka ki mungu nzambe. Akwa pe ko na opesa te boni ko uti wa bobimeli wa. Mais akanisa mote. Alléluia. Ngako tusona ina ngana na ngo lambela no ngate pona oliate. Alléluia. Mais musala nzambe suku moyeza itosuma. Ngana ko yana ngosala visite Natalio na kenanga. Mama ka nzamba pambola. Alléluia. Na uti musala na bina geta mama zaki maladi. Mama, o mela nini? Mama, uti musala ole ninga bite ya. Ngale go talo za maladi na zo mwana. Musika. Mama nzamba bolalo. Alléluia. Bolam. Na tigela enyo. Alléluia. Na tigela enyo mikumba. Alléluia. Sala bolam. Nzamba ko kansela yo. Sala bolam. Nzamba olala na ngona ote. Ata na mwana na yo. Ata na bako tomoni Meshibeshop. Nzamba ko kansela kuna na luluba. Bongo yo lelo na pokwa lelo. Eloko mo fe ko na bomo ina yo. Eloko ni lezo condamner yo. Pour servir nzambe na bien na ote. Alléluia. Nzamba zo senga yo telema na kako yo zanango. Soto sangise ko sale belé. Alléluia. Tu vas ko offrande, tu vas ko pesa badim, tu vas ko participer na misa ya nzambe, nzamba opambola biso. Ngana yebisi bino na pambola malikola olambela basala nzambe. Tellement naza ezali lo moko so ba yekaka na bi pasteur na mtu na oyanga bango. So ba pasteur mama ka wazawa. Na bi papa nazali, eza service na ka. Ba senga ngate. Mais epambola nga maloba tata na loba tilelo na viva kango. Na viva kango. Na ya na poto mundele apesa na mona pasa mukanate. Sa mukana ba pesa na ko 4 na vanda na futa elote. Alléluia. Ba memela mwana moko fele na poto. Alléluia. Amen. Nebele ba makamunza masalela nga parce que na salela nzambe belé. Alléluia. Amen. Na o communiquer yo onction wana ya kopesa. Alléluia. Na o communiquer yo onction ya kopesa. Pesaka lobi na ngo nzamba ko se souvenir na yo. Alléluia. Nzamba lola mona bino. Maman azola na pembe no la musa le bato mito sambela. Alléluia. Toligi to bondela par rapport au message to yo. To te mito sambela pona liloba nzambe ko nzamba lobe biso na poko lelo. Toko ozongisa malobana na maboko ya nzambe. Malobana elongwa maloba elata nzoto. Pesa la biso pe bolamu. Alléluia. To se nzamba seli nzamba kanisela ta bana na biso. Lelo to kozate baba no benga nzambe ba mama na biso. Alléluia. Po ba mona ki loboko ya nzambe na bomo ina bango. Alléluia. Batanga ka pe biso ne batanga ki Jonathan na Saul. Alléluia. Likola bolamu. Meshibeshop alonga na lo débat. Aye kolia na beto na table à roi. Lelo yo pe nzamba pe yo invité na pokwa lelo ozolia na table à roi. Alléluia. Ndeko kende ko bondela. Yebisa nzambe a Meshibeshop. Yebisa nzambe a Musilamite. Yebisa nzambe a veuve a Sarbita. Asala pe bola mo pona yo. Alléluia. Eloko ni ezo empêcher o sala la nzambe te. Eloko ni ezo empêcher yo po mona loboko a nzambe te. Kende ko bondela yebisa nzambe. Asala ope bolam na pokwa lelo.
akanisata offrande yo pesaka sérénité kweya akanisata offrande yo sala laka nzamba mona yo na pokwa lelo toke ko bondela Zamba lola to pamboli yo to yebina ko kumisa yo to yebina ko tombola kombo na yo moto azalo kola yo azalite papa yo bongwani te ozanzambo ko tikala nzambe kolo talo sali bolamu papa na ngana misebe shop oya yebaka na ete kutu mukolo moko seigneur akokota na palais royal ye azali e bosono seigneur na palais royal seigneur mutabuka na makolo akota te mais ye ki le koya ka seigneur ba loi e koya ka seigneur akoza bolamu kolo na pokwa lelo ngana ye pai na yo osala ngape bolamu osaki misibe shop papa ngana vivre mo nzambe ata bolamu moko ngana sala nzambe okanisela ngai okanisela bana na nga okanisela libosa na nga okanisela nga nzambe okanisela nga nkolo na nga nzambe alobaki na misibe shop ne crée rien ngana zobelela na pokwa lelo nzambe ngana lingo mona nga nkolo na nga na pokwa lelo nzambe oyo kaniselaki Bishop, ngape tato la bolamu na nzambe na pokwa lelo nzambe sala nga bolamu nkolo sala nga bolamu nkolo na mona lobongo na yo nzambe na vivre susu na yo na mona susu monene na yo nzambe nga na zobenga yo ngai na zobenga yo nzambe ngai na zo tato la bolamu na yo nga na zo neto la monene na yo nga na zo kumisa nzambe akoza liloba na nzambe nga na mona yo nga na mona yo ngana simba yo seigneur ngana mona yo ngana tato la bolamu na yo ngana simba lisusu kombo na yo ngana mona yo nzambe ngana mona yo na pokwa lelo nzambe lola yaka na vinanga nzambe lola salama lisusu bolamu nzambe lola salama lisusu bolamu nzambe lola salama lisusu bolamu nzambe ngana mona yo na pokwa lelo ngana mona yo na pokwa lelo yawe salama bolamu na mona yo nzambe na mona yo seigneur. Alléluia, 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 na Yeshua. Alléluia, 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 alléluia. Problème non nini, ezo peso passe, ezo zang so kimia. Kene royeb sanzambe problème na yo. Situation nini ezo tumisa yo. Ceux qui a kobota yebi sanzambe. Ceux qui paye mariage yebi sanzambe. Yo va pemena pusala pemena nzambe fungola motema na yo. Yebi sanzambe na poko alelo na zonga ndenge na yakite. Nzamba kanisele ata na bolamu moko to bondeli. Nzambe tata na peso merci. Nzambe na yeko tika problème na ngana maboko na yo nzambe. Nzambe okanisela ngana poko alelo nkolo. Ofande na ngai attend Seigneur. Na tiki mbeto na ngai Seigneur. Na yepo na tina na yo nzambe. Nzambe osala nga bolamu. Nzambe otika ngai te. Nzambe okanisela nga papa. Ata na oyo nga nasalelaki yo Seigneur. Ata na oyo bakoko na nga basalaki. Nzambe otika ngai te. Nzambe otika ngai te. Nzambe otika ngai te. Salama bolamu ndenge osali misibe shop Seigneur. Salama bolamu ndenge osali musilamito oyo Seigneur. Salama bolamu ndenge osali veve okolo na ngai. Papa nzale koma na ndako na ngai te. Kolo salama bolamu nzambe.
Ngana vivre gloire na yo Seigneur. Ngana témoigner bolamu na yo Nzambe. Ngana témoigner munene na yo. Nzambe atika kabana na ete kolo. Okanisela nga Seigneur. Ata na eloko moko Nzambe. Oyo ngana oza na bon moi. Oza kosala obonganite. Nzambe kanisela ngai. Nzambe kanisela ngai. Nzambe yokanga mawa. Nzambe tala lisusu ngai. Nzambe tala nga susu bolamu. Nzambe kanisela ngai. Nzambe sala nga susu bolamu. Kanisela ngai Nzambe. Yawe kotika ngai te. Namona loboko na yo Nzambe. Namona présence na yo Nzambe. Namona bikamo na yo. Nzambe lola kotika ngai te Seigneur. Lobi Seigneur namona bikamo na yo. Natiki ndaku na ngai Nzambe. Namona loboko na yo Nzambe. Sala ngai susu bolamu Nzambe. Sala ngai susu bolamu Nzambe. Sala ngai susu bolamu kolo. Namona yo tata na ngai. Namona bikamo na yo Seigneur. Namona yo Seigneur. Nasimba gloire na yo. Nasimba gloire na yo. Nasimba gloire na yo. Namona loboko na Nzambe. Namona nguya na yo. Namona loboko noko sana binanga. Namona bikamo na yo Nzambe. Namona yo Nzambe. Ngana mona yo. Ngana simba yo tata. Namona bikamo na yo. Namona loboko na na binanga Seigneur. Kanisela nga Seigneur. Atana bola muboko Seigneur. Tona kolia ya komela. Namona yo. Atelo ko kolia Nzambe. Ngana mona Seigneur. Yolo bola la kanona nyoka motote. Ole bo pimela na koyeke bele lokote. Nzambe kanisela nga. Nzambe kanisela. Nasi na biso eza mobulu à cause ya moyini alingi tosi mambongo te pote ba servir Nzambe te na mbongo na biso tozo servir Nzambe na ba œuvre alléluia mais to komi empêcher parce que demain comme tungisa ni solo na biso tamsu musala tamsu nini eloko nini zo tungisa yo ezo empêcher o pesa Nzambe te soka eza musala yebisa Nzambe apeso musala alléluia soka eza ba facture ezo accumuler yebisa Nzambe a arrêter ba situation wana toke ko bonela ko tika Nzambe akomisa ba poche na biso ba banki na biso Nzambe atia stabilité na ba banki na biso na ba misala na biso to boneli Nzambe to pambolio ko Nzambe to sengi yo Seigneur yo se souvenir na biso nkolo tala ba banki na biso tala musala Seigneur ba bazaki musala pesa musala ba bazaki Seigneur Jésus oh Seigneur ba bazaki moya ko pesa Seigneur ko bazana musala te soko pesi ba musala Nzambe ba ko bosa na yo te Seigneur soko pesi ba musala Seigneur ba ko témoigner yo Nzambe kolo banki na nga Seigneur yo zala Seigneur yo zala pas financier na nga Seigneur ngana bomba kana lola nkolo na nga bato ba yaka olenga na bakonti bazoka mo bamona kambongo na ngai te bato ba yiba bato bambongo ba yeba ko servir yo Seigneur na yeba ko servir yo na yeba ko servir yo Nzambe kolo pesa ngai lisusu Seigneur pesa ngai lisusu Nzambe ngana ko yeba ko pambola yo Seigneur ngana yeba ko pambola yo ngana yeba ko pambola yo ngana yeba ko pambola yo Nzambe soko pesi na papa na ko bosa na yo te soko pesi na papa na ko bosa na ka yo te Nzambe na ko bosa na ka ya tamukolo moko te Nzambe okanisela nga papa Nzambe okanisela nga mawa Alingina mona Alingina mona Alingina mona Alingina mona Itisa kembona yo Awate kuyemba Kamusa kitalina miso Abana na yo yawe Alingina mona Alingina mona
ngomona nkembo na ye na minute wana. Alléluia. Ce qui peut le leur bonne la bonne problème aux anango. Nzamba tiko taka zalia. Alléluia. Yebisa nzambe a eli wana kitisa ki moto. Asale lo bola na poko alelo. Yebisa nzamba Moïse akabola te bali na katikati. Alléluia. Bana Isaïe babi bakomi na suka. Na sima pharaon liboso mer rouge. Benzamba tiko taka kitaki. Alléluia. Yebisa nzambe problème ngana yaki na ona ozonga ndenge na yakiti. Nzambe fosa la problème na maponga na yeko mitike pa na yo. Na lina mona loboko na yo, lokola muslimito amonaki, lokola vevo ya monaki, lokola bishop amonaki. Na kobima pamba te, stérilité ekweya, chômage ekweya. Ozo sotozo tungisanga, eza la santé, eza la soki nini, lelo ezo tikala awa, to bonne na komona Yesu. Bolam, salama bolam tata, salama bolam, salama bolam. Nana bola kwa yo, nana vina ngai, na bengi na vina nga, salama bolam tata, salama bolam tata, salama bolam, salama bolam bola nga. Nana na bola na Seigneur, nana na bola na vina nga. Nati na Seigneur Jésus bolela, nati na bolela Seigneur, nati na bolela Seigneur. Njamba ni ngo bibika meshika shop. Kuna na lo deba, bibika mai Seigneur. Mbona na papa, na bibi na lo deba. Seliba ekwe na via bana. Seliba ekwe papa na via bande konanga. Seliba na via bande konanga. Seliba ekwe na via bana nanga. Name sala. Na koi Seigneur. Nelina mona yo, na yo sana vina nga. Osa isama sumunene na yo. Kawe ya Jusqu'à quand ça met au côté de ma maman il en train. Jusqu'à quand ça met si la fête vient à pour changer. Jusqu'à quand ça met. Alléluia. Zamba bomo yaka. Zamba lola yaka Seigneur. Zamba lola changer façon de voir le monde. Zamba lola na pesi obina na Seigneur. Destiné na Seigneur Jésus pour ça na bomo sana. Chemo lo ponela ma papa na kwa na Seigneur. Ndelo lo ponela ma papa na ile kana ngira wana. Seigneur yaka na vina na Seigneur. Changer vina na Seigneur. Changer façon de voir le monde. Na mona. Zambé merci pour la bola mosalinga. Zambé merci pour la sérénité kouei. Zambé merci pour la libala. Zambé merci pour la mamusa, pour la musa. Na lo mona progrès Seigneur. Na komi kopesa nkolo. Na lo mona lo débat. Oh Yesu, na koti na palais royal. Na komola ta koya na roi Seigneur. Oh merci Seigneur. Oh bikisinga Seigneur. Na lo mona kata prison na zalaki papa. Lelo na yebi papa.
kopesa eza important. Lelo na yebi nzambe ezofungola baporte. Papa fungola finance na nga. Nga nayeba kopesa ka Seigneur. Nayeba pe Seigneur kopesa Seigneur. Na nga pokwa lelo. Pona misala yo saleli nga. Pona wono soki yo sali pona nga. Na pangoli yo kolo. Na kumisi yo. Na neto yo. Okumezo ngepai na yo. Zamba lola. Na mona yo Seigneur. Na mona yo. Na osengo kaka merci. Po yo so sali. Na osengo kaka merci papa. Pona moni lo bongo na yo. Na bana na nga Seigneur. Na libota na nga kolo. Na osengo kaka merci Seigneur. Pona bolamo yo saleli ngai. Pona bolamo saleli ngai. Pona bangomba Seigneur bukani. Pona babire bukani Seigneur. Oh Nzamba lola. Na pesa oni nikolo. Mokundi molongi. Bituma moko te okunda balonga yo Nzambe. Nana benga kayo molongi. Oh Nzambe. Mokundi molongi Seigneur. Nana longa yo Seigneur jamais. Oza Nzambe tata. Oza Nzambe. Nzamba makamba bien. Nzamba makamba minene. Nana zotongola kombo na yo. Kombo yo makasi nanga. Kombo yo lisekwa nanga. Kombo yo kombo yo kombo yo eusa na lola kombo yo ya Yesu kombo yo ya Yesu kombo yo makasi nanga kombo yo lobiko nanga kombo yo ebanda ndekala kombo yo kombo yo ya Yesu kombo yo ya Yesu kombo yo ya Yesu kombo yo bikisaka babelie kombo yo ya Yesu kombo yo ya Yesu kombo yo makasi nanga kombo yo lobiko nanga kombo yo ebikisaka babelie kombo yo ya Yesu kombo yo ya Yesu kombo yo lisekwa nanga kombo yo ekimelo nanga kombo yo ebanane kala kombo na Yesu kombo yo ya Yesu kembo na yo okoti nanga kembo na yo
Yes.
Yahweh otona bolingo, Yahweh otona namawa.
Guito présenter le groupe Abigail. Aujourd'hui, c'est le jour que notre groupe Abigail va être présenté publiquement. Amen. Alors, Bandeko. Bien aimé. Ah, nous allons interpréter? D'accord. C'est bien. Alors, Bandeko. Alors, bien aimé. Le combo ya Abigail et puis dans le livre il y a 1 Samuel 25. Le nom d'Abigail vient du livre 1 Samuel 1:5-3. 1:5-3. Donc cette femme était une femme de bon sens. Alaki mwasi ya bozenga. Azalaki mwasi ya kitoko na bomoto. Alaki mwasi alaki na sagesse. Alaki mwasi oyo. C'était une femme de sagesse. Ouais. Je viens un peu vite. Ah ben, le fait de perdre cette habitude. Donc, vous allez m'excuser. Alors, c'est une femme autre Oloba. C'était une femme qui avait le cœur de construire. Voilà. Alors, c'est là que vient le nom d'Abigail. Et pas ya papa Siméon Kadila na groupe Yaba Mama. C'est papa Siméon qui nous a laissé. Alors, le groupe Abigail est composé de 6 services et 30 femmes. On a le 30 femmes. Nous avons papa la biso. Il est où? Il est où? Il est où? Il était là. Papa Achille. Nous avons notre papa Achille et notre fille de maman Abigail. C'est lui. Azali oyo tobengi moboko ya groupe ba mama kokamba. Isika tozo kende. Soki to bungi, soki to azawana po azongisa mama na isika na ye. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Alors, tina ya Abigail na kati na vie ya oracle. Abigail dans l'oracle, dans l'assemblée de l'oracle. Maintenant, je vais parler en français. Amen. Alors, le groupe Abigail dans la vie d'oracle a pour but l'évangélisation, les activités ayant pour objectif de faire connaître Dieu et ses enseignements, toute action et assistance d'entraide, décès, naissance et autres au sein de l'église oracle et du ministère de papa Siméon. Amen. Amen. Alors, comme je viens de dire, notre groupe Abigail est composé de 6 services. Premier service, donc service numéro 1, c'est un service, il y a présidence. Alors, Nani yango azali présidente awa tozo lukaye totala yaza wapi tozo lukaye aza wapi ah la moni oh c'est beau amen totanga lisusu na lopoto. Alors maman Nabiso, elle est là, le garant du groupe. Elle est le garant du groupe Abigail. Alors, elle convoque l'assemblée du groupe. Elle convoque l'assemblée du groupe. L'ensemble du groupe. Pour lui, ça va pas m'anéti peu et tout ça. L'ensemble du groupe supervise la conduite des activités service, entraide, ainsi de suite. Maman Azali Wanapona pour superviser Moussalawa. Lelo Sokalobi, Lelo Torokende Kuna, Tobemani. Mais, Azaye Mobote. Amen. Elle n'est pas seule. Amen. Alors, elle est accompagnée de 5 mamans. Ceux qui n'ont pas sanité, ma maman on a baronné basali, ma conseillère. Amen. Alors maman Eliboso,
Namoni Ekuna. Qui est-elle? Qui est-elle? Maman Claudine et Kat. Azalité. Yamine et maman Georgette. Azalité. Yamitano. Maman Yvette. Titi. Voyage, comme d'un côté. Voilà. Moussala ya maman la biso présidente. Moussala na yazo sala. N'est na tout présenté. Et le monde a bandeko bazali comme des conseillers. Alors, ma conseillère on a bazana si. Pardon. Tous ces services seule. Elle est accompagnée de 5 conseillères. Le cercle que je viens de citer leur prénom. Comme je viens de dire, notre groupe Abigail est composé de 6 services. Premier service, c'est notre maman. Deuxième service, elle est où? Deuxième service, service à secrétariat. Elle est où? Elle est où? C'est moi-même. Amen. Alors, maman Delphine. Bopendo. Alors, la maman n'est pas seule. Elle est accompagnée de maman Chantal Totani. Je ne la vois pas. Azalité. Bon, vous savez, secrétariat. Kokoma. Koyoka. Amen. Alors, troisième service. Ezali service à visite. Troisième service, c'est service à visite. À rendre visite aux aidants, les gens qui en ont besoin, comme deuil, je viens de dire, deuil, naissance, et ainsi de suite. Alors, la personne qui supervise le service, c'est maman Jackie Toumba. Dessert. Alors, vous allez m'excuser une seconde parce qu'il y en a d'autres qu'on a rajoutés. Pour rendre visite aux aidants. Volume. Donc, vous me poussez à prendre le micro alors. Alors, maman Volume, ça va le micro. Son rôle, elle est là pour rendre visite aux aidants, les gens qui ont des problèmes de deuil, la naissance et maladie, puisque ça peut arriver aussi que parmi nous, il y a quelqu'un qui est malade, elle manque de gens qui peuvent l'aider. Donc, maman Jackie, avec les groupes que je vais citer tout à l'heure, peuvent y aller répondre au rendez-vous et aider ces gens-là pour faire le ménage, par exemple. Alors, je vais citer les... Maman Fatou, elle n'est pas là. Il y a maman Françoise, elle n'est pas là. Il y a maman Sophie, maman Véro, maman Wivine, maman Lydie, maman Véro, service à visite. Et il y a une sœur qui fait bénévolat, c'est la sœur Arlette. Service de finances, des bambongo, Naniwana, Naniwana, maman Séverine, la responsable du service. Amen. De finances, Mama Caro. Amen.
elle établit sous la responsabilité, comme je viens de le dire, des comptes du groupe Abigail. Elle est chargée de l'appel des cotisations, dépenses et à la réception de recettes sous contrôle de la présidente et secrétaire. Elle établit les rapports financiers et présentés au groupe chaque fois qu'ils en ont besoin. Alors, dans un service, le service numéro 5, les logistique. Dans une étape, la logistique. Il y a notre sœur Sabine qui est chargée. Alors, elle est passée. Maman Anne, j'ai dit des denrées. Donc, dès que tu y as, c'est elle qui sait s'il y en a ou il n'y en a pas. Aujourd'hui, il faut acheter ou pas. S'il y a des fêtes, c'est elle. Alors, s'il y a problème d'eau, allez la voir. Elle est là. Alors, le B, l'entretien, la personne qui est chargée de l'entretien, c'est Maman Révonné. L'entretien de la salle avant ou après le culte. Amen. Et autres, puisqu'elle aime bien astiquer. Alors, tu peux ça. Amen. Amen. Alors, 5e service. 6e service, c'est la jeunesse. La jeunesse. Alors, Batoubana nous va occuper les années Maman Pierrette, Papa Achille. Et Maman Tatiana qui vient de nous chauffer là. De montrer tout à l'heure. Il y a aussi l'encadrement des chaînes. Maman Pierrette les fait, voire même, je peux dire sur le groupe Abigail, Maman Pierrette, elle est déjà, et Maman Tatiana sont déjà chaud dans les services. Mais elle n'est pas là. Papa, salut, hein? Ok. Et des sorties des chaînes, comme tout le monde y a eu plusieurs fois, leur loisir. Maman Pierrette et Maman Tatiana, on va tout passer dans le groupe. Est-ce que j'ai oublié quelque chose? Non, je pense que c'est bon. Voilà, groupe Abigail, Moussa Rabiso et Yamowana. Donc, pendant les lots, si quelqu'un a besoin de quoi que ce soit, en premier, il va aller voir maman va la ramener chez Papa Achille pour l'orienter selon les services demandés. Amen. Soyez bien. Parce que tu as vu que tu as répondre à l'invitation. Il y a un peu merci pour ma casse au pécipition. On a aussi si tu as na banda qui m'a dit que na banda ou papa to kutango. Nzambe okanisela biso Seigneur na oto saleli yo na mukola lelo. Papa bongo tozonga suso ya ko témoigner yo. Liboso na biso zala guide na sima protecteur tout autour na biso miraille de fait. Kolo tika to mona biso lisusu Nzambe na butwa lelo. Tongo yango ekomi kotana papa to peso merci. Pote Nzambe ozalaki na makamba bien. Nzambe yo ko sabati. Oto sengi lelo papa na kondima neso to toyebi ko so sali. Kimia na wana mama moko na moko papa réponse pe na mama moko na moko sala mama moko bolamu na poko alelo Nzambe ya koyeba ko témoigner na sengi Seigneur
opesa biso susu Seigneur makasi kolo ya koyeba kosala musana yo ya koyeba kosunga Seigneur musana yo ya koyeba susu Seigneur Jésus kosalela yo na pamboli Seigneur mosali na yo Seigneur oya pesi biso mukola lelo kolo okanisela ye Seigneur tika tozongisela lisusu ebele Seigneur po akaniseli ba mama atikeli biso botwa lelo nzambe topesi merci pona mama moko pamoli pona libota moko Seigneur osali bolamu tika na pambolo papa lokumu ezonge pa na pamboli pe ba chantre Seigneur o bandimaki Seigneur ko accompagner biso papa pambola papa honoré mona ye lisusu nzambe botwa lelo nzambe tala lisusu Seigneur papa Seigneur Jésus na ndenga filmaki Seigneur botwa ba mama nzambe o mona ye Seigneur o mona batu nyonso tu ba participer Seigneur na botwa lelo papa mutu nyonso tu nzambe ata na mosika yete akanisika botwa lelo apambolama to pamboli nzambe poza malamu to tiki nyonso tu na maboko no gloire et louange à toi Seigneur Jésus-Christ. Amen.